de loi tiki biso. Donc, question là me repose en paix. Maman Abeli moi un bout de temps. Ce qui nous a joué les lots, aux accords na courage. Mais salami qui mukolo onde tozala ki na fête kuna na ici pechanga. Aboti biso nzamba sali mukano na yo na ye akokisi oya. Anio comme mingi pona mama na ye. Mikolo nyonso esala nzambe. Kolia ya mama na ye, kisi ya mama ne makambo nyonso kotinda kaka mbongo tous les jours. Ndeye wana mwana liboso nyonso totikali baleki. Ngade mwana tukana bana. Mais lokola tozaki na soirée na biso ya makasi, o mwana biso ya mwasi pechanga Ersil atomboli sur le kuma ba mama oyo 6 tozaki 7 moko atiki biso que cela me représente chaque diala totikali 6. Aye kopesa sengwana nde na kati ya bisengwana message yaki. Mais les lois tiki biso quand même nzambe azwa lokumu. Shalom, c'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopesa bino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo esi la kate. Mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba vio pour ko luka ba délivrance et simbate. Nazana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonio surtout basukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bikate na le salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint Esprit ala kisabino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse prophète TV bokomona ba témoignage ba belé oyo babika déjà oyo basala. Na kumisi nzambe ya Hosanna na kumisi nzamba Papa Moïse kwa bikisinga na maladie estomac na banda ko souffrir mingi na estomac ezaki soke kanginga na zo lala te ezo sala pasi tina mukongo moto ezo bimangai kolia matesu pasi babilo musuko lia ngo très difficile depuis Papa Moïse abondela pona ngai na zo kimia nzamba Papa Moïse asalinga minene abikisinga na estomac na melaka lisu pantomètre te na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola Papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, où vous rencontrez, où vous Moussala, après quelques temps, Kakaboué, Mkolo compagnie Yinio, Kabou, sans raison valable. D'ailleurs, au Koutanana prophète Moïse, le prophète Moïse, Aza homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Lienzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, masque à Régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonsor, Nzambe a fumola la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont yokaté. Bah docteur Baibisanga eko yokate. Bah qui n'a pas deux rendez-vous dans l'hôpital ya minene. Baibisanga eko yokate. Moi un peu basa la opération pesate. En tout cas bah na vanditi lelo na yoka kana ngai te na lito na nga gauche. Mwana na yo komo na nani? Na yo ko lobi mwana na nga komo mwana na nga liboso komo na nani? Marcel. Na zoka na kangika lito yo kaka nazoko na oyo banda koyoka te ça veut dire que la yoki zambe ya ngai oh na pusi ku téléphone musika prophète my god nazozela bino nyonso tout na moto.
ajuda, Pai, me ajuda. Na minha vida, só sofrimento. Vem me socorrer. Fortalece o meu Deus, fortalece o meu Senhor na minha vida. Tô perdida. Tuas maravilhas. Pour une augmentation de la poitrine et des fessiers, utilisez la pommade Tozawatai. Grâce à sa nouvelle formule, mesdames, la crème Tozawatai augmentera vos seins et vos fesses, mais également vos hanches et vos mollets. 100% naturel. Cette pommade sera également efficace pour les hommes car elle augmentera et vous rallongera votre pénis. Alors contactez sans plus attendre Nicole Malonga au 06 05 50 23 18. 06 05 50 23 18 et via le site internet sur www.tozawatai.com. Une pommade, tout ce qu'il y a de plus naturel. Bonjour, Nabaïnion Soro Boza Kolanda biso de partout, tozali wana pona bino, toye awa na matanga ya mama Linga, tous en résidence naye, tozali awa na avenue Bukaka numéro 332 na quartier Lumumba, juste na commune ya Bandalungwa, au babengaka Bandal. Vraiment awa esali pasi, mama Linga après avoir kozala honoré par ici Pechanga. C'était le 29. Ezalaki vraiment bendabika, bazalaki wana, en tout cas c'était vraiment terrible. Et là ça qui passe ezali que nkolo oyo mama Linga azali ko badai ko honorer pas ici Pechanga. Nzoka kuna pe mama na ya partir à 22h à Koufi. Mama Linga kuna zaki na fête, azo sepela mais côté mususu mama na ye na Mbandaka na province Équateur né à Koufaki. Il s'est qui m'a passé et pour Mama Linga. Voilà pourquoi biso le quoi tous à la kabatunami no to linga kabino to y vraiment la résidence awa to mekempe to kutanana bande konaye to yeba mama mama Linga belaki to ndenge nini. C'est pourquoi so kotana kati awa le pango yangoyo yaka kota yaka le pango yangoyo. Bon voilà, namoni mama makambo pe azali awa kota namoni abande konaye bazali yaka boye za kotoyo zo bango boye namoni tozali ensemble na namona zanaka pasteur matanga tozala matanga ko mama Linga pe yeyo yende na feli tozala matanga tozali na matanga aweza résidence ya mama Linga. Maman Kambo, toutes mes condoléances. Merci papa. Maman Kambo, yozali pour ça kitina yo s'il vous plaît petit cancela kuna. Ozali artiste comédienne oyo ubimi na maboko ya mama Alinga. Tozaka kawa na matanga na Bandal na commune ya Bandalungwa ndiko bakino bakabenga kango Bandal na avenue Bukaka numéro 332 et na résidence ya mama Alinga tomoni pe ba concert na ye ba ye a ba ye ko rendre visite
parce que liwane koeli bango nyonso. À titre de formation, ezali nde mama oya boti mama alinga yende moto akufi. C'est pourquoi bande kona nyonso na mpansi nga bozomona na gauche nazali na mama Bipendo. Mama Bipendo, toutes nos condoléances. Merci beaucoup mon fils. Maman Georgine akufi na âge à 90 ans. Je pense que biso to yaki ba miki to mona bino bo sala musa na bino ensemble na maman Linga. Da maman Georgine azaki pe na Kinshasa. Je pense que vous fandaki na ensemble, vous avez na bolingo makasa entre bino. Ne bolbaka chaque fois. Et puis de tout à l'heure comme on ande vous avez kutambola. Vous fandaki pe mingi na maman avant voyager to dirant que vous avez qui na une vie. Yende azalai ko blague. Na biso makasa moni alinga. Eza exemple ko la oya biso papa de quoi kufa sans souci mokoli mobimba, sans souci que son âme repose en paix. Abotama arna zoto po papa sans souci na mana sans souci ko sala théâtre ba ona bango ay ko bota mwana pe mwana zo sala théâtre donc il y a ko forcer te ya formation surtout siko voilà siko ça le ko la mama alinga mane soki toye tovandi tozo solo tumasanga bi pa bi ya femme le pe masanga donc c'était tozana maman tozo baninga OK toza ko blaguer tozo mela tozo seka ko kende ya zongi wana zonga pona moni bango balinga mingi ko vanda na Kinshasa te azo onet bokangiye donc alinga mingi na bike na zongi na sina moni bino na sina sepel na bino na za so mosikete na yuko na tala bino na télévision bino yuko bino na mingongo na radio mais le kona sina moni bino to sepeli to seki na sepeli siko bozongi sangai ya sengi yemoko bozongi sangai kasi na kana utarape bawe batikali shango bazongi sakiye bozongi sa zongi malade Jésus abeli 90 ans ezali awate tant susu bato botam lelo bébé akufi mais maman avant na biso malamu ti 90 ans ay kufa ka pona Nzambe na ye alobi ke akende na 90 ans sinon te alinga zalaka na biso po il fallait azonga lisusu aya susu awa poto bakene ko vanda mingi kuna te soko vandi allez ozongi awa abikika ndemo lobi bino wa chef na ngai ndi na banda kosala mais le kola tozaki na soirée na biso makasi au moins na biso mwasi peshanga Ersil a tombé sur le coup ba mama oyo 6 tozaki 7 moko atiki biso que cela me représente peu chaque diala totika les 6 mwana wana albite tika na pesa ba mama oyo sengo lisusu ay ko pesa sengo na ndena kati ya bisengo wana message yaki moi ba biso ezalaki te to continuer soirée na biso kitoko ti et to ko 6 années ko biso ke mama atiki biso accueilli tout le banine zambe muto apesi biso mama eza muto apesi biso mama vraiment na kitango dobia olobi ke mama wa botama linga ma Georgine azaki trop un peu comique oui azaki ko sexabino mingi c'est comme si vous avez pu s'inspirer pas na ye jambo buki musana bino ya solo makasi ya za ko sonenga za ko denda ne mama zala ko denda tango wana azola kisebiso so la tripo abi ko la tibi tezela na Alex Alex bino denga za ko denda Alex bino ndenge aza ko tambola ndenge mwasa tambola na sourire ko tambola ko kagelo ngote olingo ke ko bunda bitumba te mwasa tambola elongi ezali ya sourire poso muto moni ata olingo balite so mbala moni yoki alinga peso atambota pamba mais so zo tambola longo kama boy na la kotalo na nzela mwasa aligaka aza na sourire po mbala mwasa ka mobala ka mwasa la makasite mbali soko yoka mwasa ndem boyokani bobalani mais bino ko mikolo kaka kanda kolata mabe olata ola kisabi pende nyonso bobiso impende za ko mona na te ko pesa biso batoli ndingo wana azala kipenza pona biso azala ki aya azalaki mama te. Elle était vraiment une mère où elle avait coupé sa bino conseil ce qui peut le butambola ki malamu ezalaki pe ba moko pe ba conseil ya mama Georgine mama na mo inatika yo oza message moko pesa pa bato bino bo sepilisa biso to ebike na nzia musana bino bobongisa mabale belé bobikisa bato bina malade
bato bili bazolanda est-ce que vous avez un message moko kopesa par rapport à liwa ya maman matanga peut continuer surtout message ezali kopesa na yo mwana ngai ombeli merci pour na ndenge otiki nyonso olani biso lisusu lelo na matanga yango message toza nango yango wana ya mibale koyebisa ke bana na biso abasi po bolani musana na biso tozala na bolingo parce que bolingo eleki nyonso tata onzoki message wana po toyebi ke toza suna bandeko te bandeko na biso nde musana na biso bandeko na biso nde bandeko musana na biso moni totiki nyonso tobite tolanda mama po tomoni ke mutu so tolandi te mutu azali te il faut ka biso na biso kaka tosalisanaka yango wana tolandi mama alinga bango mpe bazaka na bolingo oyo toswanaka na biso eza te soki toswanaka te toswanaka mpenza moni toswani mais soki toswani mutu ake na ndenge na lero okoma na ndako okomaki bien nakomi malamu boyo mpe nakomi malamu kanda na biso esili eza kanda ya kobomana te kanda ya koyinana te kanda na biso eza kaka ta mosusu na mosala na biso kopesa na baremarke bana biso balanda biso batikana te baza na bolingo ya fourmi tala peshanga ndenge asali biso tala bilongo ndenge ekomi ngebungebu batiaki ngai mere cap tala mazaka ndenge ekomi lokola nani babebe asiko namonaka yango epa bana kaka so balimbi babenga na telefone soki azoluka bero tala nde basalaka likama onini kaka boye sikoyo batiaki mere cap mère cap eza ne make up yango papa olobi yango nga na benga mère cap lokola bango baza bana mike babi make up biso lokola toza bamama nga na pesa ya nkombo mère cap yango wana baza na bolingo wana oyo bamana biso toza nango toza teke yo toswanaka te nono bazala nde na bolingo ya kolinga moninga kosimba kisi te po kisi esalaka eloko te biso tikomi na age oyo toyebi ndako ya nganga te toyebi kaka au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Merci beaucoup. Merci. Quand on est tozali awa na résidence ya mama Alinga, vraiment ezali vraiment pasi komona mama wazaki na biso mama Georgine akufi na âge ya 90 ans. Toluka mambo moka famille to bapesa biso programme ezali ndenge nini programme ezokende ndenge nini il paraît que toyoki bazokunda lelo samedi mais est-ce que après enterrement kuna na Mbandaka matanga pe na kisa panzani voilà pourquoi tozokende na tokotaka na ndako toluka mambo mo famille bapesa biso programme ya matanga eza ndenge nini. Merci kaka ndenge tozakoloba continuer toujours dans l'interview tozali awa na résidence ya mama Alinga oyo azali moko ba être comédienne o ba évoluer ki makasi na groupe Salongo bien ka sala groupe na ye aza mwasi oyo asepisa bino mais lelo o azali prouver mama na ye akufi mama Georgine akufaki depuis le 31 déjà parti à 22h nde sango wana eyaki awa na ville pense Kinshasa mama Linga azalaki en pleine manifestation au ici pechanga organizaki de na kati ya manifestation na nde sali ki ba ko annoncer ici pechanga sango wana de après manifestation de ba bisi mama Alinga azalaki ne sengo bongwami mawa en tout cas ça qui passe tomoni awa ba ninga na ye bazali bien mobiliser bango nyonso bonsi momoni ba interview tout ça la bango ensemble bazola la ba fandawa ezalaka bongo vraiment kolela na ba baza kolela moninga malamba ye bakana na tangu ya pasi. Voilà pourquoi na droite nanga awa tozali na ndeko ya ye ndeko Malinga la cadette na bango mama Georgine akufi na âge de 90 ans. Toutes mes condoléances Yaya Mbote. Mbote, merci. Tu es maman Bota qui vient combien na famille? Maman a Bota biso tozala. Comment tu m'as vois? A Bota biso tozala 10. 4 garçons, 6 filles. Moi le sonde Yaya. Cyprien Bobois. Oboye bien na Kombo Alinga. Ndeye wana mwana liboso. Nyoso totikali baleki. Ngade mwana tukana bango. Koko expliquer biso mama Alinga 2 personnes. Mama Alinga tout yeba. Tout qui a dépensé mingi.
mpona mama nde batémoignage bato apesi mama abelaki nini Maman vraiment abeli tellement trop. Le maman aza kaka soki botindi mbongo ya transport ekomi kaka mama kuna azobela donc adepense de vie mobimba ya mama kolia hôpital makambo nyonso ezalaki kaka awa toye komona te transport eke 3 fois mama alobaki lokola azali yaya alobaki lokola mama ye moko aza artiste mama jamais akoki koya na bato esenge fois ya kaka na avion mpona koya mpe na avion ezalaki besoin faya na 3 personnes mpo futela bao efale bakitaki nde lokola ezalaki mokano ya nzambe tokolobela lisusu nini nzambe ye moko akokisi tokokumisa kaka nzambe pourkui liwe ezwi mama akufi na age ya 90 nde yango biso tovandi awa alobi nde lelo nde bazokunda ye kuna na mbandaka akufaki le 22 le 31 na 22 heures nde yango tozwaki sango lobi nde sikole bato nyonso bayokaki yango toyoki peke kuna bazokunda ye mwa mbangu parce kuna morgue ya malonge ezali te nde toyoki oui morgue ya malonge eza te mais eloko ekamisi biso par jour kofuta ma 135 000 francs congolais. 135 000 francs par jour. Oui. Kuna na province na Équateur kuna na Mbandaka. Oui. Oh là là. Nde yango epesi mama passe en plus balobi. Bani na bango eza malonga te, sengeli kokunda mutu, yango nde omoni esalemi bongo te. Toyoki sango, tovandi 2 jours 3 jours te lelo nde bake kotika mutu na mabeli. Oh là là, ça ne m'a pas si. Le kola bazokunda lelo programme ya matanga eza ndenge nini pona famille ana Kinshasa. Mi ana Kinshasa tozozela kaka na bango kuna lokola balobelaki te bazokitisa mutu na mabele na 14h tozozela bango fo babenga biso nde tokoyeba ma mususu etikani. Voilà. Bato ba retenir nini pona programme matanga to mutu moko azwi biso sikoyo bako retenir nini? Eza na likambo kote bakozwa kaka numero ya yaya nde bakoki kobenga nde bakozwa biso facile. Ok, topesa numero ya mama Linga mpona toza baafricain, en tout cas toza baafricain bato moindo toza na mindele te bato moindo batambolaka lolenge na bango soki moto moko azwi likambo toyaka koasiste ye na physique boye mpe toyaka kopesa ta contribution po esunga bato bakolia na matanga bato mosusu tosengi te tolobi te ke bamalinga baza kosenga non tosengi te tolobi ke moto mosusu ye moko akokanisa tosengi te moto nyonso aza na posa ya kozwa numero ya apesa ata mama Linga apresente bacondoléance akobenga ye na réseaux sociaux topesa numero ya réseaux sociaux surtout na plus 243 97 94 69 530 na bandeli plus 243 97 94 69 530 batu mususu oyo ya Congo Brazzaville surtout okocha plus 243 97 94 69 530 soko bengi mama Linga na numéro wana ozwa eto ko bengi na numéro mususu plus 243 89 70 58 517 plus 243 89 pour nabiso wana chando to baka 70 58 517 soko bengi mama Linga au présenter à ta condoléance ce que pour le but tu le beaucoup na poche contribuer kaka yomoko et cause mala mama Linga asepisa ki biso pas sepisa ka biso toujours vraiment to présenter ma condoléance na famille ya mama Linga nyonso parce que bato bakufeli et ça la vraiment passe moi to tia mama Linga micro ezalité parce que azali na pasi kuto to sale violence poto soit la cadette aloba parce que bango nyonso bazolela et ça m'a passé en tout cas ba bolandi biso merci beaucoup na ndenge botia attention
pour Nabiso na super promo pe na Congo Vérité News TV, Saint TV en sigle. Tozala ki bongo awa na résidence ya Mama Linga, ezali bongo na commune ya Bandalungwa lokola bakino baka Bandal na avenue Bukaka numéro 332 na ville province de Kinshasa, c'est tout na RDC. Merci beaucoup. Tokoyam balasima poto pe sabino déroulement ya matanga nde vous allez koleka. En tout cas, mon travail qui n'a prise de vie, Ezaki Bongo, Pierrot Pi, les gaillards, garçons Mokotali, Okumsinzambe, les bogas, sans hydroquinone. Merci. Santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comme on a une sœur Cathy Munga, Nazali naturothérapeute, Nazali Kosura Bandeko Bazali na Bokomi Ndenge na Ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko Bazana ba problème il y a ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motupa si intense, sinusite, awa nazana kati ya laboratoire. Ah nde bisika na séchaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo nanga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution nanga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na Pesibinombote na Kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que tozo foutela et puis difficulté au foot la bana minerval pour to chute au bandaki. To pesa qui avance mais tikali ndambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limité et puis ndambo l'état pesingai. Pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer na zelate. C'est difficile, il y a aussi ngonga moko. C'est pour ça que lancé appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza cœur sensible, pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukangami na université Kimbangiste, avenue comme on a Marin, le numéro 16. Le numéro de téléphone à Bisso pour na bateau balingi ba contacter Bisso pour na ba détail mon sousou. Ils a plus 243 89 72 32 229. Je pense que vous allez proche de Mama Linga. Toye ba oyebaki mama Malinga peut se combonner avec nani et puis bo via ki na ba ndenge ni pour na témoignage. Nayebaki mama ya Mama Linga bien. Tozalaki na Kinshasa wa umelaki mingi na maboko ya Mama Linga. Mais azalaki koloba de tous les temps fois qu'ils ont kaka mbandaka. Mama Linga za ko boya azonga mbandaka mais pona ye moko azaki na posa kaka zonga na mbandaka. Mukolo zo kende alobi na ngai bana na ngai ngana ke mbandaka. Mais fo bobeta ka tour pe boyo botali ngai bozongi. Mais bino moko boyebi kaka mukile na biso oyo. Mbandaka so bozo wa masuwa lelo bokosala ta 2 semaines na nzela to une semaine je ne sais pas. Mais il faut oser l'avion, aucun avion pour aller rapide. Nazwa kitanya ke dokotala été. Papa, tile rabeli mama ebisinga Mama Linga lobi na ngai ke mama kam mama santé za bien te. Mwana mwasi ani kwa mie ani kwa mingi pona mama nai. Mikolo nyonso esala nzambe. Kolia ya mama na ye, kisi ya mama ne makambo nyonso kotinda kaka mbongo tous les jours. Yango azwaki décision na bité mama olia na tinda katinda kaka bo. Moi je préfère ozonga na Kinshasa na ovanda na nganga moko na soigner yo. OK. Tango atindi mbongo, oto ye na côté tozwa masuwa na masuwa balobi baboyi mama kota na masuwa. Na yebite mbali boso na mona likambo. Ba na yebite na yebi wapi papa. Bon, lokola masuwa baboyi mama kota aye kotinda mbongo ya avion ba ya na avion. On avion pe baboyi.
mukolo mosusu kutu progne kazotinda bambongo na mama ya tonto tokoti biloko nyonso po tokota na masuwa mama piqué crise donc ezalaki complication donc ezalaki passe mais lobby vers 17h nzoka mama bengaki ngai nayebaki te ke mama linga bengaki ngai na mesana ko benge mama me toza baninga toza kola biso ba mikolo tozaka na bayaya te ka tozaka biso nyonso ndenge moko ba mama aye ko benga nga me nazalaki en plein tournage tant na sisi ko tourner na ye ko pema na tala boye 4 appels manqués nga mais oh mama lingati de kuna na ye ko benga ye mama na moni ba appels manqués za ndenge nini alobi kasi mama na yo azali suste papa esalaki nga motema pasi mwana mwasi moko tobungisa mama na 95 ans nga mama na akufa na 56 ans age mama nazali akoko vivre ne pe nano mama akufa na 95 ans te mwana mwasi moko toza na ye toyebani na ye tokunda mama ne nsima lobi kokisaki 95 ans alors lokwa biso baafrikain tokufaka 20 so okokisi 70 ans bamoni yango ebele donc mama oyo nayoki motema pasi azaki mama moko azako pesa so conseil même na groupe soko ye mama oye mama bozalaka bien na ndeko na yo azalaka ndeko na yo bozalaka bien même so na kena mbandaka mama kambo fo ya kotala mbandaka bino ba Congo bobanga mai ngabi pona yo na kobanga mai te mama na koya tala na kokisela kana ngai te na komi mbandaka te mama yo na tiki biso molimo ne pe mana kimbeke ko yeba susu mama mbula nini azongaki na mbandaka bitu esi ekoli papa esali jela nano mama akozonga mbanda kata 10 ans koki ekozala pe 10 ans kokoka ba 10 ans koki ba 10 ans kokoka pe bien plus po awumeli mwandambo banda kenda mais mama linga boya kazonga mbandaka ye fona zonga kaka baleki no musuba za kuna ba koko elo baba na babana bandeko loko zongisa imbandaka mbangu yango wana mama oya boti amalinga okoyeba soki aboti bamalinga bazali combien nombre na ebite me bakufi mwa mingi bakufi soki 2 ou 3 na libota na mais alinga za ene mwana liboso libota na bango bato yeba so information nyonso na famille faut tout na babota mi combien mais na ebi kaka bakufa 2 ou 3 o batikali bakotikala 3 ou 4 ba 3 parce que mama tanga zaki na Kinshasa awa izana maloba mo azaya kolobela yo mingi o etikala na motema pela mutu oui o etikala na motema za moko bokanga magana ndeko ne bokabwana te bozala na ndeko na yo toza bato kozanga kokoyoki mais eloko na kosenga ka foya komona place nazali na mbandaka metala na komi mbandaka te mama mikufeli donc na ozongela yo condoléances. Chaque fois que chaque fois. Ça, je fais au nom de Jésus. Bon, la minute, je fais tout ça parce qu'il n'y a pas de mawa. Ah, matanga dans le mawate. Tu es maman biso akufi. Bon, namulaka avant zonga mbandaka. Nakanisi, on to zaina banini. On est si pesa na kimbango hein. Alors na kimbango na Simba. Donc kwa zalaka awa. Georgine Boyot. Nde mama boti mama linga. Ah, comme on est Georgine Boyot. Georgine Boyot. Bato tuna batumsuba ke ba caméra pour Majo. Georgine Boyot. Eze kale. Wala pa nini nyo kimbango ngo. Tokomi no pe ba 2000 kala penza. Parce que 96 98 99 nde a décidé ki azonga na eka mboka yo moyiba mama so ba pusani ba ko mikolo alembi abikisa sa te ye malamba za na mboka bande kone ba kufa batika bana yenda tikala mama na bango yenda tikala tata monsi na bango donc fo azonga mboka ki nova na bana bande kuna ye wa azana pusana ki ndotala ka ye na mboka. Mena bono bengi majo. C'est comme si bakombongo za kwa miti ba Zoro batutu bita ba papa Zoro Django Joana, c'est comme si maman azaki pepe mwanzunzu
yango mpenza ndo olobi omoni Georgine ndabe babima jo wana euti na Georgine Mboyo nde maa jo sikoyo maa jo yango mpe azali mama mo pembe propre talaka mwana ndaza talaka mama linga ndaza mwana liboso bosikoyo mama na ozana aginia ozana ndeni atumuna pendaka mama linga alanda mama na ye azali mama mo wa molai nene mingi te pembe propre moi miso yokoya chinoise boye donc majo yo fandi na mama Georgine mingi majo na Tanzania Kinshasa wa parce que ça témoignage moko ya ndenge zalaki mutu na okanisa mama na ngai majo na likambo boye wazali mama ya mama linga bon souvenir moi témoignage penza te souvenir o nazana ngo ya ye ezali moko mususu na yaka epa ya sipi boye na ekuta ye non na ekokuta Sarah bazo laksende balamba alimbondo alors laksende balasa Sarah kokoti mwana ya sipi mwana mama linga Sarah koko ya majo sikoyo ba laksende balamba alimbondo abilamba Sarah meki ko lamba boye abi boyete ebike majo akamusanga abwaka nyonso kasi limbondo nde ekota mbisi abinga na mongala na mongo na somba mbisi te olala mbisi nde eze ya biso esalinga somo ngabi o ebongi te boye te alakisi abi bandela ti saka ntango abandeli ameki ya boye sava nde yango do etikalanga na mutu etika yango tomonaka mama linga ebakazala makasi na kolamba pondo parce que dernièrement awa c'était le 31 aujourd'hui c'est le 2 le 31 tozalaki na investe afaba ke nini ya événement RC Peshanga faso lamba limbondo tolia limbondo batazo wala limbondo ada zwango apacha mama na ye suka abi limbondo nde mbisi limbondo nde mungu wango ya bokoko wana ndenge oselelinga boye yango te bandela alo bateka tsango mopanja bwaka na se majo nabi tozana somo mbisi te mbisi nde za ya biso ono ukanisa kena likambo wana na kanisa yango mingi donc à partir wana pe na mona ngande balamba limbondo ngabia limbondo lamba mande boye soki po ebi kolamba limbondo ala pacha mama George majo voilà OK na mona inatika yo ozana message moko to likambo oloba pa bato nyonso balingaka malinga sepisa bango pe bato musu bazolando de partout bon on a koloba ka kezaki nakanisi message na ko transmettre ezaka mama linga akufeli être cher mama nae premier degré sa mère biologique donc ne to vandi boye kaka na minute so yoki sango babengi ngao mama kufi na yo kandeni ndeko nyoso o ayoki yango mama linga a perdre mama nae ayo kandeni fan na bino muto sepesa bino o bolinga ka bon bango moka baye bien vraiment en tout cas mama kambo na moni na yesu epa na yo mama kambo yo ozali mama oyo ofana mama linga mingi ezaka osama pe tango bosa misala mino théâtre tango zo pa mama linga ozali kozwa pe tango ozotala mama jo ndenge azali kovivre mama jo façon na yo ozali kosinspire pa na ye bon ma Georgine omoni azaki mama moko soka moni azopesa ko ba conseil soka moni loko sali mabe akobombelo tatalaka mongala awebi c'est vérité loko sala kiza malamu te mama bala sima kozongela te donc biso lokola ba mama batika biso avant tango ya zalaki ao donc azako mona lokola yende mama na ngai pas azaki ko différencier te azaki toujours na esengo na moto azako vanda pembeni ya mwana na ye mais lelo atiki biso quand même nzambe azwa lokumu po kokisi 90 ans na ye ça va nzambe azwa lokumu kaka donc akufi na 90 akufi na 90 akufi na 90 vraiment mama na mona atiki yo za message moko pesa pe bato bazolanda biso de partout bato bazolanda biso boyebi mama linga bobo ankamo Cyprienne mwasi omisi mongo asepelisa moto nyonso aza mwana liboso ya mama ya kufi tala kaka na mokili mama aboti yo akufi lelo ata ozalaki wapi okotika makambo nyonso kolela mama na yo tina mabele pe so miyo kobima pe bimi moto nyonso ayebi mama linga vraiment boyebaka tokufele
liwa ezalaka soki moto akufeli tosalaka nini fo panza matanga fo sala boye fo lalisa bato neti na minito biso nyonso tozolala wa malgré mama azokota na saa mabele ti tokopanza na lobi donc mazokunda lelo mama Georgine bakunda lelo na mbanda kuna ma Georgine Mboyo bazokunda ye lelo samedi po kuna balobi morgue pesa malamu ezate yango balobi fo bakunde lelo kuna na mbanda keloko ngwe ka musingai mbanda kezala morgue malamu te ya solo wana vile munene za vile mukete mbanda kai moi ngana kamwe pesa mbanda ka vile munene boye eza na morgue malamu te atakuto matadi eza na morgue. J'ai attendu que maman linga zina posa ki azo encore maman na ye ya Kishasa mais bango ni baboyi bango batelemele oui ya baboyi na motema moko yango balobi ekunda makaka kuna donc tozozela na minute soki ezokota na saa mabele biso toyoki to continuer matanga tilobi na yebite so to continuer to vendre wa so combien de jours donc faut to yebango mais aza moto musala mama kei to lelie soki akundami na yebite soki tokopanza na lobi to sima lobi donc bino ba fanatique boyeba ke mama linga akufeli biso ba africain to sala ka ndenge nini donc nzambe azwaka lukumu message est passé. Je pense que boy tu ko kandenge mama makamba lobi alobi ki paza c'est comédienne auta na groupe ya mama alinga donc vraiment azali fruit ya mama linga alobi mama linga azali at comédienne a se pisa bino boyeba ki akufeli mama na ye muta premier degré ba zokunda lelo samedi na mbandaka juste na Équateur donc ba kunda kuna mais malinga zai na posa azwa pina ko mama na ye ya awana Kishasa mais bango nde kuna baboyi babino en tout cas osimba te ya bino toti na mbongo to lukambo to tinda pona ezonga ya ana Kishasa mais bango en tout cas baboya ki mais bazokunda lelo matanga ezali awa na avenue Bukaka numéro 332 awa na commune ya Bandalungu ne bakino bakataka Bandal donc mutono sabi malinga mutono sabi ke malinga sepisa ye obengiye en tout cas koza malamu sous permission na ye to mekato to tuna paye soki to pesa numéro na ye vraiment na koluka na luka numéro na ye s'il vous plaît mutono sabi malinga ezalaka malamu to sepisa kabino aza vraiment éprouvé soko bengi malinga ikoza malamu mingi pona ko présenter même à condoléances hein bengi na plus 243 89 70 58 517 89 70 58 517 mais pour nous avoir WhatsApp ou pour nous un numéro la plus 243 97 94 69 530. Deuxième numéro de via WhatsApp, le quoi besoin de message par réseaux sociaux. Donc plus 243 97 94 69 530. Donc benga mama linga et koza mala mingi au présenter ta condoléances. Ce qui yo monique a en tout cas biso to africain et na chata loboko nanga na poche na contribuer pour na panza matanga et koza mala mingi. Merci beaucoup. Toza africain. Maman Boli, je peux te dire que vous êtes bien. Biso to kende maman. Bazo kende. Bien. Tozo kende beto mikasa to interview azoya. Je pense que bon monde tozali na mama bolingo, tozali na teni en deuil. On y vraiment toza noir et maman Boli nous présenter ma condoléances et pas na bino parce que beaucoup feli maman Boli tonto yebas ko yebaki ofandaki na mama lingata ebele makasi bouchenes na bino nyonso bofanda ensemble je pense que yebaki pe bofandaki mingi pe na mama Georgine hein? Georgine tovanda na ye tomesalaki na ye tina ndenga ye kozonga mboka tozalaki na awa na Kinshasa ntango azalaki na Kinshasa wa ntango ozali koya na epa mama alinga parce que mama Georgine
azalaki motu moko mpe nde toyoki batémoignage na ye azalaki motu oyo azofana mpe calme te kulu azalaki mpena très clair azalaki vraimen azoboma makambo te ntango ozomona mama bino bathéâtre bozalaka makambo ezoleka na environ na bino bokangaka yango mingi. Est-ce que maman mpe Georgine ntango azalaki koinspire yo par rapport ya musana yo ozomonaki mama nazwa mwa likambo boye mpa mama Georgine makambo asalaka nakozwa mpe na théâtre osali yango wana so nalobi bongo nakosi mama en tout cas en qualité na ye ya bo mama tozalaki kozwa ye kaka ndenge ya mama soki toye na ndako ezalaki ta mosusu ke toza besoin ya kolia pondu ya limbondo alambi tole ndenge wana donc kolobaki sur le plan ya mosala donc ye azalaki na place na ye ya bo mama biso mpe tozosala mosala na biso ya kote. Mais bato ozotémoigne kaka ke mama Georgine azalaki na pondu makasi pondu alimono mama linga pala bapondu makasi yo mpe so témoigne yango boye yo mpe otrichaki mpe elambela mama Georgine. Bon omoni nde biso tokoli na kati ya groupe Salongo toya bikolo na bikolo toa bakongo toza na baluba toza na bamongo bangala tout ça mais na esaleli na evandeli tozalaki kovanda ensemble donc na kati na biso mutu aboya elubu ya ekolo boya zate nga muluba nakolia biloko bamongo très bien nga mukongo akolia nakolia nanga wangila nakotia nanga nakolia mbika nakolia mufumbwa bango pe pondwa mai ya baluba bakolia donc tosangisaki nyonso esika moko tozalaki kolia mama pe iye ma Georgine na mama balelo Maria wana mama ya mama babele po ye paza mongo alors hier mesene seki biso donc so to longwe musala to kitipe wana awa na Kasavubu wana presque Kasavubu to kitaka wana okuta maboke ya ngulu maboke ya mbisi limpondo limbondo na pondo musaka polo ko yepe mari ngape mari azalaka soko asali atoki nzungu achena congélateur ndo yaka na bombela ki oya yokuna pondo musaka asali wana akitisi na komi na jusani na kena ondako donc bango nyonso ba mama na biso bazalaki kolengela biso ba mesene seki biso kolia nyonso donc mama to so to lobi to ko regretter mais asaleli mokili aboti biso nzamba asali mokano na yo na ye akokisi oya ye parce que mingi pe bakokisa mibu oya akokisi te mama azui temps ya kosala na mokili selon ndenge nzamba atrasaki mpona bomoi na ye lelo atiki biso donc question là me repose en paix. Je pense qu'il y a bino bato ba collègue na ye biso to moi retard bakinga musu bazoya déjà banani ba collègue na bino ya bato bazoya na bango parce que biso toyebaki te mama abeli moi un bout de temps pour ye azalaki koloba bango kaka so tokutani na bato mama zobela na ndenge mpe na mosusu bovandi bolingi bosala mosala babengi ye etinda mbongo etinda bo alors tozalaki mpe koprépare ye toyebisaki ye tolobi oyo ekosalami kozala mokano nzambe mama déjà soki akomi na ba 90 quelque donc asasaleli mokili mpo na biso bato mwindo mais soki nzambe azwi ye lelo ozalaka na courage mais esalami ke mokolo yango nde tozalaki na feti kuna na Peshanga le 31 mais esalami ke jour yango mpe lere aye akati motema kuna bayebisaki biso te esila alukaki abomba mwa likambo yango mpo eyaki au même moment oyo toza sur le podium baza kohonore biso mwana moto abengaki ntango babengi ye ye abengi esila alobi bon nayebi ke bamama bazali wana donc yo bomba comme ça bapesi ça on attend nakona ntongo alobi nde toye awa lelo bazokunda atuka na tika yo bino boza bato bosepisa bato bobongisa mabale ebele bobikisa bato be na malade likolo ya mosala na bino moto atali théâtre na bino asepeli yaoki azali na susi alongoli susi
vous avez fan ebele na monde entier. Est-ce que matanga zo continuer de quoi pas zo kunda lelo samedi? Matanga zo continuer quand même. Bon, toko tala ndenge organisation ezali parce que biso to ko décider te famille zawana, famille pe ya papa na bana ezali wana bazo kunda bokilo na elelo yende après ko kunda tango bako benga bangonde bakoloba liloba. Ok, vous avez un message beaucoup plus au monde entier, par rapport à Ndekuna yo Koufeli et Azaba fan de PBL, peut-être vous avez la bouche autorisée sur le lobby bateau yo kayo. Bon, tokoloba nini? Mo toye ko assister moninga a Koufeli, maman ya Koufi. Ferme là. Ba fan, baza. Ba yo kimbela, ba yo kipe sangwa matanga, donc essayez bani mokili mobimba. Essayez bani na ba fan na biso. O nyonso akulinga kosala ke kosunga mama ayebi par quelle voie akulanda pona kosunga ye pona sangwa mawa o ezui. Merci beaucoup Maboli. Je vous remercie de plus. na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale zambaka basangolue azosale salilanga yesu yesu salilanga yesu yesu Alléluia. Yesu azana ba moi. Tomba mana yo Jésus. Kumbamba. Tirobo. Yesu na lingi na tachola Yesu. Papa na lingi na témoigner sangalo na ye. Kapena tato na bonsambe na yo Yesu abato. Yoka bosenga na nga zambaka basaye. Yoka shije na nga ye sambalo na ye. Na ye na bapasi na nga libosabo zambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosabo zambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Kundela nga Yesu, Yes.
bisenga senga nzamba lola nalembi vi ya pesanga kabela nga bisenga senga yesi moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai yesi moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai yesi moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai nalembi vi ya bisenga senga nzamba lola ye lokota ngai yeso yeso lokotanga yeso yeso lokotanga jesu kotika ngai te lokotanga yoyo tombolanga yeso tombolanga yeso yeso tombolanga yoyo Mesawa fako Mesawa fako Watitishina nsambi watenzelela Watitishina nsambi watenzelela Yeso yeso Lesa mukatanga lisa Lesa mukatanga lisa Lesa mukatanga ye Lesa mukatanga lesa Alléluia Chilobo Chilobo Soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yende nzambe libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yende nzambe libela lelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na nga ye nzambe alonda ye nazalaka lokatere apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga yeso yeso apambolinga yeso yeso Yesu apambolinga Chilobo Yesu alokotinga apesitina Asa nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi du prophète bana royaume de Dieu bana centre de réveil aux obligés obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki on est ensemble na yesu elongo tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana loba kelekele Sala ngombe Syndicat que Dieu vous bénisse Samba pambola bino Alléluia